mokile kelama esali mami buhe bele olelo ye banite. Mbote mingi na bino bande kobalandi ya vufa mu télévision etando ya bonsomi etando ya bwania etando ya bola musiba ndo na pongi matono mingi na bino na tango pengunga oyibo pesa kabiso na kati ya vufa mu télévision na tina ya kolandaka émission na bino mokolo malelo oyo ekopesa kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo totondi bino penza botondi pe topesi bino bambote ya mingi na bisika nyonso bozwami tango pengonga epesa meli biso iye toluka koyeba lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso nde tika to simba babuku na bikomeli na biso pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona mwa zomi na moko na sanza na biso ya mibale kaka na bopemi na biso ya misatu eleko ya yambo eleko ya mvula ntete mobu monkama na tuku misato na misato na mobu na biso mwasika uta boye ya mfumuki mbangu nde sika biso bainde to monaki lisusu nzela oyo tokendaka bongo kobalisa manaka na biso elongo na manaka bapaya na tina ete bososoli ya malonga ekoka penza kozala lolenge kani manaka na biso ezaleli pe lolenge manaka bapaya ezali bongo kotambola nde mokolo mwa lelo kasi na manaka bapaya tozali bongo dimanche le 31 octobre 2021 tokobalisaka yango tozali na ino na kati ya transition kosala pe manaka na bango kasi ya ntina ezalaka mingi na bino tango tozali kolanda émission mokolo mwa lelo kopesa penza tango pe matoyi na bino na koluka koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain na tango toyebi ete lelo tozali bongo nsona seke tobengi milimo ya nsona kati na biso tolongwa na milimo ya lune milimo ya mars milimo ya mercure milimo ya jupiter milimo ya venus milimo ya saturne kasi tobelela konso tobelela nkenge tobelela nsona tobelela nkandu wana nde milimo ya mikolo oyo kokumba penza lisusu bokasi ntombwa pe bongo mayonso ya malamu na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo bande ko balandi avant télévision tosukaka biso na bino wana tese na kopesa bino manaka ya mokolo kasi toyaka lisusu kotalisa bino ba événement du jour nde tosimba pe toyeba ete mokolo mwa lelo le 31 octobre 2014 peuple burkinabé basilaki bongo kobengana na ngwende ya bokonzi président Blaise Compaoré basilaki bongo kobengana bango mokolo mwa lelo président Blaise Compaoré azalaki ami intime ami proche ya président Sankara kasi na kati ya complot ya ba impérialiste ba balingaka te bolamu ya baindo nde ba utilizaki bango na kulukaka komoboma po ete ya yingela bongo na kibokonzi kasi suka tala suka na ipe elolenge to biyano na elolenge pesa maki epa ya population basosoli etete oyo babomaki yenda azalaki moto oyo esengamaki pona mboka na biso Burkina Faso kasi oyo yingelaki yetenda amerita kesika yango yango tolobaka na biso population soki to moni mokonzi moko songolo olo poso pembe baboyi bayini boye ba ete biso to simba ye makasi yenda yena mayamala mpona biso kasi o bango balingaka boye ba ete yende aye pona ko détruire botala sort ya Blaise Compaoré asali moninga mabe lelo pe ye esukeli ye mabe wana ezalaki bongo événement du jour to kombela kibino mokolo malo na kati ya émission na bino na tina ya koluka koyeba maye maleka toko kota lisusu kati ya mabota ya bana na bato na tina ya kotombela bambotama elamu na babotami ya mokolo mwa lelo bino banso na boyike totombelaka na bino penza bambotama elamu ambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino tina ete bokokisa maye bosila koyena yango na mokili tika tokende kotombela mbotama elamu epai ya nengwa dituka matondo bango basila kobotama penza mokolo mwa lelo yaya totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote wana na kati ya libota ya nengwa meso mengi elongo na tata masinga kala bango basili bongo kubota lisusu mbasi na kombo ya nengwa dituka matondo totombeli na bino ya bamboto kwelo ya mbote tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya tata mbala masivi wana mbasi ya nengwa bakabana elongo na tata lelo buchanga bango pe lisusu babotama mokolo mwa lelo ya totombeli pe na bino lisusu bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli abakisela bino mikolo ebele na tina ete bokokisa maibosile koyena yango na mokili tika tozonga nanu kuna na régie totala bonzenga bwa bino pe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo lelo mbotama na yo
lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Matono mingi bandeko balandi avant mu télévision etando bonsomi ya bwana pe ya bola musiba ndo na pongi ya solo to buti bonko kembela bambota maelamu ya bandeko na biso na bino pe ba ebosepeli totombela bino bambota maelamu boye bana kobenga biso kaka na ba numéro za libongo affiché na sa etando avant 48 ya manaka na bino ekoma toko yamba yango toko kembela pe bambota mana bino lolenge to kembela ka bambota ma ya bandeko nyonso kasi na yebi etelelo sima na biso ko bimela plateau avant mu télévision makolo na nzela kokabula bisengo longona libota na tina ya kolia makemba pe wangila ekosala biso penza ba bientôt tomber na bino lisusu ba mbotama elamu matono mingi bandeko balandi ya vom télévision soki tozwite mo qualité na kati ya rubrique na biso ya vidéo du jour tokokabwana te biso na bino tolanda conférence de presse ne songandila basalaki na mboka ya bilaka mbanza nsanda na tina ya kotalisa na molongo mobimba mai oyo elongo bani pe lingisami na moto moindo sima na biso na bientôt okutana na yango tolanda mais ça les mundela tikaki yango ezali la christianisme yango na non il fallait bandeko bayoka bosolo oyo po bamiyeba ete baluka milima mfumuki to molima mfumuki mbango balongo na bakoko esala na kati ya bamangomba na baza komibenga nzila Kongo esala na kati ya mangomba ba prophète wana baza komiloba ete baza ba prophète sino te bango nyonso baza nili baza ba faux prophète parce que batikali komatisa boyindo te bachango nesika na yango te donc mindele baza kotindika ba poison awa mindele bazo kabola biso na biso et bango bokomona pe ezaleli na bango ezali ya kokabola et puis ya kokosa ete ba maladie otozobele ezali plus maladie bandoki alors que nous autres eza scientifique biloko toza kolia biloko toza kosalela lokolo eza biloko kopola lokolo eza biloko kobeba ekopesa biso babokono précaution nini tokozwa okomona christianisme ezali elobaka nzamba kosunga nzamba kosala ndenge wana okomona tana bantila Kongo yango leta pesa biso apesa bango lisungi oyo kote basunga biso leta kosunga kaka bapesaka basungaka donc suite ya distraction eleki 100 ans bato bazana na ignorance ya makasi elokwa tokomi na deuxième phase kolandela bilaka mfumuki mbango ete tokomi na tango ya mosala nde wana to elingisaki netinde ya mfumuki mbango toya na mbanza ngungu po etangamelaki kuna ekofungwamela kuna sima tosilisaki tokendeki na ndako ya tata mokele nluka tadidi na kalunga oyo na lopoto babengi grotte tosilisi nde toye sikoyo tolakisaki bisika oyo biso mosala ekitelaki nde toye na mbanza sanda po ndenge mfumuki mbango na 1921 ayaki kotia bilaka awa nde toye pe na esika yango ya bilaka po tosolola masolo soki tobandi yango awa ndenge tobandi boye ata poso moyimba po tellement ignorance eza makasi bato baza kobeba makasi ebele nyonso bozomona o bozomona matono mingi bandeko balandi avant mu télévision etando ya bonsomi ya bwania pe ya bola musiba njo na pongi tulobaka na bino tango noso ete maemanso tokotielaka bino ezalaka na ntina kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi okati ya bomoi na bino neleko iye motangisi azali moko nesongi ya nzela lokola bango bazali kolakisa nzela po ete biso tokoma esika yango elongo bani tozala se nsima na bango koyoka kotosa pe kosalela mai bazali kosenga na biso totondi bino botondi na balandi nyonso evom télévision na molongo bisika bozali soki bosepelaki na biso tozongisa matondo na équipe technique mobimba evom télévision tosungamaki na tata Futila Mayunga na nsima ya kamera elongo na tata Kwaku ya Kalau Buaki Yekola ponini te na teni ya réalisation tolaki bongo na Nkumungala 9 lumière totondi botondi na balandi pe na équipe technique mobimba tokutani biso na bino na kandu ya lobi botikala malamu na mabuta na bino. Yango ya biso, tuyeba yango.
ebele ba yebite utamokile kelama esalima mibu ebele olelo yebanite